L'ange de l'église de Sardis. Voici ce qui dit celui qui a les 7 esprits de Dieu et les 7 étoiles. Je connais tes œuvres. Je sais que tu passes pour être vivant et tu es mort. Sois vigilant. Affermis le reste qui est près de mourir. Car je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites devant mon Dieu. Alors, rappelle-toi donc, comment tu as reçu ma parole. Comment tu as gardé. Et répands-toi. Si tu ne veuilles pas, je viendrai comme un voleur et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi. À quelle heure je viendrai pour te surprendre. Bien aimé. Cette église d'Apocalypse, si c'est longwa, tu commences dans l'église moko. Ce sont les anges de Satan. Et c'est la doctrine moko démoniaque satanique. Les 7 églises d'Apocalypse, ezali babisiko oyo, ba affrontement. Et ça la entre Satan na bansantu. Ezali ba bloc. Oyo nzamba tchaka tina église, bisika bansantu nyonso banimeli Yesu na mokili. Po balata mitole na bango, bazalaka mutu na mutu azana esika na ye na cette église d'Apocalypse. Cette église d'Apocalypse, ezali bisika nzamba akenda koteste bondimi ya lobiko na bondimi ya ba épreuve ya mutu nyonso ya mokili po azwa mutole na ye. Ezali Yesu Masiya. Ezala bantoma na Yesu. Moko na moko azalaki parmi les 7 églises d'Apocalypse. Po nzambe acheke bondimi na ye ya lobiko na bondimi ya ba épreuve po apese mutole. Ezala apôtre Paul azalaki na moko ya cette église d'Apocalypse. Ezala ngai ndeko na bino zo bisebino awo. Le Seigneur m'a révélé. Moi je suis combattant de l'église de Smyrne. Soki botali Smyrne bokomona nazawana. Nebisika nazobuni. Soki na s'orienter malamu na respecter bondimi ya lobiko. Na longi pe bondimi ya ba épreuve weza liboso na ngai mutole ebomameli ngai. Ezala biso nyonso ndenge toza mutu na mutu aza na bisika na ye na cette église d'Apocalypse. Po omona ngo makasi esengelo zala mutu ya mabondeli ya mingi pe otala bondimi ya lobiko pe otala bondimi ya ba épreuve, c'est-à-dire ba montagne ezali pembeni na yo. Ba montagne ezali ko entourer yo. Biloko nyonso ezosala ke bondimi epai na Yesu Masiya ekima yo. Etijango tangaka mingi Bible okomona place na yo. Parce que jour to côté sur l'église, je vais vous révéler beaucoup de choses au mutu nyonso ko capter place na ye na cette église d'Apocalypse. Amen. Tala conseil nkolo azopesa bana na Nzambe. Aisi bango bino bato ya religion. Bino bato ya ba dénomination religieuse. Bino ba prophète ba pasteur ba croyant. Mais namoni bondimeli ngai. Mais nazomona liwa ezolongwa kati na bino te. Masumu pe ezingi bino. Mais nazomona bozo salela ngai, bozo tosa et puis bozali pe wana boza kobondela. Mais pona nini masumu na liwe ezolongwa na bomoi na bino te? Parce que batu nyonso bandimela ngai Yesu Masiya bazalaka batu oyo bakangolama na masumu, bakangolama na liwa. Nous les chrétiens qui ont reçu Jésus selon l'ordre de Jésus, tozalaka batu déjà délivrés na masumu pe na liwa selon parole de Dieu. Jean chapitre 5 verset 24. Mais Yesu tango atali batu na bino natala nano source ya bondimi na bango ezandingine. Mais Yesu abandi kotala source ya bandimi ya Apocalypse 3 et à 3. Aye komona ke no bato bandimeli ngai me kondima na bango efani na ba ordre na pesa pe na ba ordre bantoma na ngai bacha na église pote église etambola na bomoko te. Nde Yesu aye kopesa ba religion na ba dénomination religieuse ba pasteur na ba prophète o basime Bible na komona Yesu Masiya. Yesu azali ko avertir bino bo sala nyonso botala na lolenge na bino bondimeli ye. Botala ndenge bondimeli ye. Est-ce que source ya bondimi na bino efandi likolo ya Jean 17 20 à 26, efandi likolo ya 1 Jean 4 6. Source ya bondimi na bino efandi likolo ya 1 Pierre 1 22 à 25. Source ya bondimi na bino efandi likolo ya Apocalypse 14 6 à 7. Source ya bondimi na bino efandi likolo ya 2 Jean 8 à 11. Source ya bondimi na bino efandi likolo ya Colossiens chapitre 1er 21 à 23. Bon vérifier. Ce qui est allé bongo te,
bo rekile moke bino ba religion na bino ba papa prophète na ba évêque bo rekile moke pour kobanda bondimi ya solo source nango ezali Jésus Christ évangile ya bantoma batu nyonso bandimeli Yesu ete bondimi na bango ezali dirige pe contrôler na évangile ya bantoma te boyeba bien ke bazalaka basumuki bazalaka na batache pe na badefo bazali kotambola mokolo na mokolo na ba reproche ya Nzambe pe bazalaka basantu te po religion dénomination religieuse pasteur prophète évangéliste oyo abotami na planète terre akuti évangile ya bantoma azala monsantu mpe azanga pamele epai na Nzambe esengeli bondimi na ye epai na Yesu Masiya ezala dirige mpe contrôle na évangile moko eteyama na se ya moi awa kombo nango évangile de l'apôtre Paul. Verset de mémoire Colossiens verset chapitre 1 21 à 23. Amen. Bien-aimé, tu passes la page Moussous. Toutes les religions et les dénominations religieuses, les serviteurs et les croyants, qui manquent source de leur foi en Jésus, fondés premièrement sur l'ordre de Jésus et ses apôtres, selon Jean 17, 20 à 26, 1 Jean 4, 6, 1 Pierre 22 à 25, Apocalypse 14, 6 à 7, 2 Jean 8 à 11, et Colossiens 1, 21 à 23, leur obéissance à Dieu et leur prière, même leur façon de servir Dieu, ont des péchés d'abomination, comme il est écrit dans Proverbe 28, 9, 1 Samuel 15, 22 à 26, et puis Apocalypse 22, 18 à 19. Bien aimé, batu nyonso bandimeli Yesu, ete bondimi na bango, efandi likolo ya ba bondimi ya solo Yesu apesa biso na nzela ya bantoma na ye te kolandisa Colossiens 1 21 à 23 te batu wana bondimi na bango epai na Yesu lolenge na bango ya kosalela Nzambe mpe ya kotosa voire même ba prière na bango ezalaka contrôler na kati ya masumu o masumu babengaka abomination parce que ekomami na proverbe ke batu nyonso oyo bazali kobwaka mobeko na Nzambe même ba prière na bango ezalaka abomination. Yesu atie mobeko Seigneur nalingi ke mokili mobimba po bakoma na bomoko na biso po mokili mobimba ba longa diable po mokili mobimba ba kangola na lisumu mpe na liwa esengeli bondima na bango euti na liloba ya bato na tiki les 12 apôtres de l'agneau. Ale bino bozwi mobeko wana bobwaki bolobi te biso tondimeli message na biso euti na prophète na biso na Afrique na Amérique na Asie. Siko bato ya Mark oyo même ba prière na bango même lolenge na bango ya kosalela Nzambe selon maloba na Nzambe ezalaka déjà masumu ya abomination ndenge komami na Proverbe 28, 9. Et puis batu nyonso oyo babwakaka mobeko na Nzambe Nzambe mpe abwakaka bango mbala moko ndenge komami na 1 Samuel chapitre 15 22 à 26 okepe na Apocalypse 22 18 à 19 oya kolongola moko ya règle ya liloba ngai mpe na longoli ye oya kobakisa ngai mpe na bakisi. Bien aimé toza na 97% ya ba religion ba dénomination religieuse ba pasteur ba prophète ba évangéliste na ba croyant bandimeli Yesu basalelaka Yesu batosaka Yesu babondelaka Yesu mais misala na bango nyonso basalaka efandi kati na lisumu mpe na liwa. Pourquoi? Parce que source ya bondimi na bango premièrement epai na Nzambe elata ordre Yesu atia na bantoma te ndenge komami na Jean 17 20 à 26, 1 Jean 4 6, 1 Pierre 1 22 à 25, Apocalypse 14 6 à 7, 2 Jean 8 à 11 et Colossiens 1 21 à 23. Batu nyonso ebondimi na bango ezali contrôler pe diriger na Jésus-Christ évangile ya ba apôtre te ndenge komami na Colossiens 1 21 à 23 te ndeko na ngai yebe bien ke mangomba wana ba serviteur wana ba croyant wana ata bazana mbongo ebele na mokili babikaka kitoko baliaka kitoko bayebani partout mais yeba ke batu wana suka na bango soki basaleli ordre ya Colossiens
1er 21 à 23 te suka na bango porte ya lifelo ekofungama mpona